Omar Azate. Ouais. Omar alobi Belva kena pardon na ye. Belva fundi biso pa nzambe. Abi tala muta funo pa muta mokili mais muta funo pa nzambe. Ah, belle vie olongo liango te otiki ka nzambe. Vraiment. Donc d'autre part nanda kuto sekaki. Mais eza ba chose vraie. Ah oui. Na vie Pamela ko accuser mutu na likambo mutu asalite oza ko confirmer ngo c'est pas bien. Yango moni justice au Belva sengi et pas Omar yango wana. OK. Iye moko en soi en ça la justice té. Oui. Ozomona ba Omar na mama to ba ko finga Belvi na ndako to tala kango biso nyonso. Mais tango ba ko vana ba ko comprendre que Belva est innocente. Oui. Cause ya poison il y a dozo. C'est Vini. Vini alobi soki nga nazana ote c'est que Omar Banza na yote. Et là on m'a Vini aloba que c'est trop capital. Si réellement dozo azaki na bolingo il y a Omar na yebisa kioti. Anga oloba vérité. Pamela, et ça na makambo mususu yo mona onke likambo so na bina lobango et qui causer problème likambo yo et ça la passe likambo. Mais d'autre part likambo ngo soki yo ozi courage ya koloba peut-être et pas mobile notre ngota lisango top aza mwasi. Mais toute vérité n'est pas bonne à dire. Non Pamela, toute vérité n'est pas bonne à dire. Yango ba bengane na ndaku. Très bien. Pour mon bal na lobi tango mona ki Vini ayaki awa rien n'empê ate kutu za mabe rien n'empêche oyebisanga ba vérité. Bon soki lelo Karine parle pas ya katekasi. Vraiment. Tongeto ba vérité té. Si. Ozomona ngelo na ko déplorer ba comportement ba ya ba Vini il faut faire attention. Na mokili biso moto misala la justice té. To tika la justice nzambe salaka. Moi sango ya moko o vanda bo otali atozo boya no kotanga bakombo abatu mais munoko kaka ezo pousser tanga yo ngayo moni ngaso nazaki na défaut ngaso nazaki na défaut na likolo na loba no ngaso nazaki na défaut na likolo Pamela na inga beaucoup plus na se méfier na makambo ebele vraiment. Peut-être c'est méfier raté quoi ça na mi. Non pardon kata okende. Mbasa ila rabatu misusu bangolu ba grâce. Ça les missions non normal. Oui. Eza musana ponzamba lobi muta kolia na motoki na ye. Auto sala rabo Pamela il y a d'autres personnes ba mona que c'est comme son de to ça ba blague. Pamela cop na nga yango yo. Na teka na zandu te. Na défisa ke loko te na ebi micro sans micro no vivre te ozomona malgré tout le chaîne ngai nde batu musu ba shekaka okutu nanu obanda ko lia différent te okutu belle vie nga na ya pas belle vie pour na mbongo te ozomona ozolia mboto mokomi na nombre o balia ka ba ya nga na vanda étape par étape biso toza bana oyo ya ilikia to taka ilikia toujours pas nzambe poteza lola te tango yo zoya po peut-être mususu Rémi famille bote bane ko soutenir ye ko kabela ata moi 1 franc mais tango yo zoya o luka o nuire ndeko mobali o kosele makambu o loba makambu ebele po na Rémi asali yo nini vraiment Rémi asali yo nini pourquoi okoya ko luka o loba ka makambu lokuta na komba mwana bato non, tous à la bateau sont sérieux. Il y a un moment de on a vu na vie na tiko tambo na talenté. OK, ils ont punition nzambe hein? Non loba na yo. Na vie na ye autiko ko kumba mutuka o eza na 3 pédalités. Akumba ka pédale moko na fingi bandeko na biso ba infirme te bo limbisa ngai parce que baloba moyibi moko afingisa ba miyibi nyonso. Ozomona pona kata famille bota bandeko na biso ba défaut ya ba kantu to na bango to na ba aveugle o ba lingaka belle vie to na ba infirme o ba lingaka to na catégorie tout o ba sepela na belle vie mais ke ba pona yo ba to na ba ina biso vraiment
ozomona ozoya kofinga Remi asali nini aloba makambo na bino te aleka su na émission na bino te pourquoi soki Remi atonga belle vie atongi mama na ye atongi bino te Remi avanda na mama na bino makolo soso batonga 8h du temps peut-être yango balinga pe Remi obimisa vérité o batonga na ye pe mususu Remi yango la patronne batonga na ye te na yo pe mususu Remi yango nga pe na comprendre te botonga trop na vesilasi yako loba vérité mais yaka pe koloba makambo yango olinga pe koloba te tala nde baza komatiso nkolo boye ngai nde naza boye Pamela nga asa baventure te ngai nalinga belle vie de vrai silama tika Remi aluka vi na ye mwana bato kope ne yango asalaka mpo na nini bino bolingi kostresse bato ata bato balobi basala promotion bakipe bino te pourquoi bolingi bato batia bino kaka mais non mais bosala promotion filme na bino ekoti biso awa tobetaki bino tobeta bino kara tala le crime de la noblesse crime de la noblesse ndenge beti bokosala promotion ya filme na bino te ozomona ngeloko na koloba mama na biso sila bisalu natangi kombo na ye aza na bato ya malamu te bakitisi ye makasi promotion eza te naoloba na yo ata belva betaka mutu meleki ekomosanga pasi tina candister ekomobeta ye voilà distraction makasi te tina candister ekomobeta ye mais non bravo tonton Mou oh bravo en tout cas félicitations ozomona parce que famille libota y a pas de distraction toi na tango calculer bango te beaucoup plus bango ne ba calculer biso très bien na bato musu ya munoko solo ye na plateau lati polo député moye nango po finga belle vie vraiment est-ce que polo wana meza polo mombo mutako vana masala ngo miso pa finga ngo mutu vraiment soit mutu sali bala Bonjour, bonsoir, baboni na biso nyonso ya Kilelo na Faustin Ngombo Télévision. En tout cas, émission o bokozongo na Kilelo na Faustin Ngombo Télévision, bokozongo pe na mwana suka ya famille Bota chez Bianca Zanga. Famille Bota oye, famille Bota toujours en avant. Famille Bota to lakisaka bango to leka bango nebele, famille Bota focus na ba film na biso ya sika oyo mama Belvi achel biso spiritus film ya kitoko oyo bientôt teaser bazotia de consommer en tout cas tous à la focus pas de distraction to loba qui pas de distraction crime de la noblesse déjà longo la ki biso na distraction to yena spiritus oyo mama Belvi achel biso film pe ekozala kitoko boyebi ke mama Belvi na kota ba film ye penza aratakate c'est bien moi votre humble servante Pam Simatondo autrement dire la star mama le qui a famille Bota la fille qui dérange défenseur ya Circe ya Belvi Kandila patron qui est tabita ba comédien nzete ya ba richesse ya Congo na monde ya comédien en tout cas mama osa biso musala kitoko oyo ezomona na miso bato lelo vraiment na plateau na nga nazanga mon côté nazana Bianca Zanga mwana suka ya famille Bota bozo yoka déjà ndenge aoloba kuna na bataki na profiter kopesa mbote nange papa Faustin Ngombo de Bruxelles maman bébé c'est Djema la maman qui dérange regarde ngo ma garçon Paris Natacha Gola la patronne je te salue aussi Jean Mboso na kata France Mayaya chérie je t'aime beaucoup bambote no pebele Patrick Bekam il dit maître papa ça me concoule nécessaire en tout cas Enoch Sukoza parole moko na nga ifongole na nga plateau na nga
Nayamba Bianca Zanga mwana suka famille bota bonjour bonne santé. Ah Pamela bonjour d'abord bonjour na ba fan nyonso ba famille Libota ba tutu ba lingaka ye moko Poutine numéro 1 Bellevue télévision maman Morote maman Ray Gauchi maman comment tabita ba comédien moi so apesaka bango devoir ba koka kolongola te vraiment nzambalola so bomba nzambalola so batela malgré tout moi ba mi pepe mais tout ça toujours élike na biso epanzambe po ya za maître ya temps et ya circonstance donc nzambalola zwaka lokumu merci à toi Dongolé Sanzamba Versa c'est merci à Odette Lesa maman na Lesiline Niki Lesa et Mifi Lesa motema ya papi merci à toi Irène Kialuta motema Richard Nadine Kialuta Jocelyne Kialuta la femme forte merci à Karine Izanga Patricia Branco agence Césamoko Ada Jolubanza Turquie Paris Turquie Luanda na Paris wana et pas wapi Rose Menga azali na kati ya Adage Musala toujours merci à Bibi chez Musomba Ipupa décor mto na posa décoration Kafu Bibi chez Musomba zawana merci na ba maman na biso ya famille Libota wana na moni la mama chérie ya mwasi mama José Lusadisu mama Aniba super merci à toi maman Gina Mabiala merci à la grande H Maman Sakina, merci à Mamita Dina Babim, la conseillère. Donc, en tout cas, merci beaucoup, famille Libota. Oh, il y a toujours Pamela Matondo, ba question à yo, et puis Biano Yangai. Ok, merci beaucoup, Bianca Zanga, ba question Yanga, ba réponse à yo. Film Nabiso, crime de la noblesse, c'est commis déjà na souka. Comment on a fait, il y a crime de la noblesse, Bianca Zanga, Zouan Ndengenine. D'abord, Mutabominga, le quoi, Omar Azate. Ouais. Omar Abebi Belva Kena pardonne à Belva fundi biso pa nzambe. Abi tala muta funo pa muta mokili mais muta funo pa nzambe. Ah Bellevue olongo liango te otiki ka nzambe. Vraiment donc d'autre part nanda kuto seka ki mais eza ba chose vraie. Ah oui. Na vie Pamela pour accuser mutu na likambo mutu asalite oza ko confirmango sympa bien et surtout mutu ebo buka mabolongo nga na za la justice muso salate oui na ko fundo na justice na biso ase aweza l'état na biso mais meilleure justice eza nzambalola la justice de yana Chancel Mbemba na pesi jogo na biso mbote ya tala muta kosa ote ya Pamela obezaka na makambo mususu nga na mona mabo na vai na tali oza takiti nzambe mais mutu alinga vantsanga na ndako pwani vraiment pe cause nango eza nini yawe na olobelo te kota likambo na ngai mais kota likambo nzambalola na yebango soki na ni attaque yango to mutu abwaki na poso oyebe kutu te mais yo mo nzambe sala justice na yo ya 2-3 jours nie likolozoni kitoko intact pona nini na 8 ans ke funda pas démonter na kengo luka petit de momo boy tina fa ntena kiti vient nga omoni ma betinge loko bona bote na zonge pa via ba petit Osomona na kiye mapanzambe na talisie yango moni justice au Belva sengi et pas Omar yango wana iye moko en soi boy en ça la justice te Osomona ba Omar na mama top ba ko finga Bellevue na ndako totala kango biso nyonso mais tango ba ko vana ba ko comprendre que Bellevue est innocente cause ya poison ya dozo c'est fini Vini alobi soki nga nazana ote c'est que Omar Banza na yote. Et là on m'a vini aloba que c'est trop capital. Si réellement deux azaki na bolingo ya Omar na yebisa ki yote. Anga oloba vérité. Pamela, et ça na makambo mususu yo mona onke likambo so na bina lobango et qui cause problème likambo yo et ça la passe likambo mais d'autre part likambo ngo soki yo ozi courage ya koloba peut-être et pas mobile noto ngota lisango top aza mwasi mais toute vérité n'est pas bonne à dire non Pamela toute vérité n'est pas bonne à dire yango ba bengane na ndaku très bien
po mobali na lobi tango mona ki vini ayaki awa rien n'empêche ate kutu za mabe rien n'empêche oyebisanga ba vérité bon soki lelo Karine parle pas ya katekasi vraiment tongeto ba vérité te si ozomona ngeloko na ko déplorer ba comportement ya ba vini il faut faire attention na mokili biso moto misala la justice te totika la justice nzambe salaka totika la justice vraiment ya nzambe salaka nde sala bien mais tant biso moto luka to misela ba justice na biso yango moni peut-être makamusu nzamba pesa biso mu Congo voilà bien kazanga ba voice o ya revenu Kovodor etambolaki a par-ci par-là et sili to moni comme si ezongi sur l'actualité bakotisi na kombo ya madame Belgi na kati na ebite wanu koko loba nini po na makambo nyonso ezoleka po na Kovodor ngelo na loba Remi a famille Libota tika famille Libota eza na mopepe moko te ko ningisa Remi pe Remi akoi eza na ngote wana tu wana eza bato bana posa basala ba matalana et pas Remi natala mwana moi sango ya moko o vanda bo otali atozo boya no kotanga bakombo bato mais munoko kaka ezo pousser tanga yo ngayo moni ngaso nazaki na défaut ngaso nazaki na défaut na likolo na loba no ngaso nazaki na défaut na likolo Pamela na ngai beaucoup plus na se méfier na makambo ebele vraiment peut-être se méfier raté quoi banga te peut-être quoi za mikili ya poto ya poto za paradis oté ozomona tolinga te bana kati mapatane za couleur nini nini peza kuna nini peza na kati kuna banani bavanda kuna yango moni ba chinois bakenda sa mokili dans l'espace bakota na fusée ozomona po bayeba kaka na mapatana nini za mais nzambe pe pesa kekanda koma bato bakomi tina kati mapata bakomi likolo bakesa mokili po bakota na fusée bayeba na mapatelo nini za Pamela parla na loba nini omoni nzamba saelaka bato misusu bangolu ba grâce ça les missions non normales eza musana po nzamba lobi muta kolia na motoki na ye auto salaka boy Pamela ya d'autres personnes ba mona que c'est comme son de to sa ba blague Pamela cop na nga yango yo na teka na zandu te na défisa ke loko te na ebi micro sans micro no vivre te ozomona malgré tout le chaîne ngai nde bato musu ba shekaka okutu nanu obanda ko lia différente okutu belle vie ngana ya pa belle vie pona mbongo te ozomona ozolia mboto mokombi na nombre o baliaka ba ya ngana vanda étape par étape biso toza bana oyo ya ilikia totiaka ilikia toujours pa nzambe yango moni mpe nzambe abundelaka biso babitumba mosusu ovandi mabota lobi me atako eza mutu boye mutu asali yango otangi mpe komba mutu wana nga lelo naomona bato mosusu na banzela nazo regrete ovandi otali mutu boye ota yango mutu eloko nini ekomeli ye na vie oyebi te eza na bato mosusu balelaka na kombono ere nyonso ya lokwa ndeko na biso wana mwasi po te eza lola te tango yo ozoya po peut-être mosusu Remi famille bote bane ko soutenir ye kokabele ata mwa 1 franc mais tango yo ozoya oluka onuire ndeko mobali okosele makambu oloba makambo ebele po na Remi asali yo nini Remi asali yo nini pourquoi okoya koluka oloba ka makambo lokuta na komba mwana bato non tous la bato sont sérieux yango moni ndeko na biso na vini atiko tambo na talent te eza punition nzambe non loba na yo na vina ye atiko kokumba mutuka o eza na 3 pédales te akumba ka pédale moko na fingi bandeko na biso ba infirme te bo limbisa ngai parce que baloba moyibi moko afingisa ba miyibi nyonso ozomona pona kata famille Libota bandeko na biso ba défaut ya ba kantu to na bango to na ba aveugle o balingaka belle vie to na ba infirme o balingaka to na catégorie tout o ba sepela na belle vie mais keba pona yo bato wana ba yina biso vraiment ozomona ozo ko finga Remi asali yo nini aloba makambo na bino te aleka su na émission na bino te pourquoi
soki Rémi atonga belle vie atongi maman na ye atongi bino te Rémi avanda na maman na bino makolo soso batonga 8h du temps peut-être yango balinga pe Rémi obimisa vérité o batonga pe mususu Rémi yango la patronne batonga na yete na yo pe mususu Rémi yango ngape na comprendre te botonga trop na vesilas mais yaka pe koloba makambo yango olinga pe koloba te tala nde baza komatiso nkolo boye ngai nde naza boye Pamela nga asa baventure te nga nalinga belle vie de vrai nga ta mama ya biso ayebi neti na minute oyo boye mama na nga aza na hôpital ozomona mais natiki ye na mbeto hôpital te mpo nasundola ye te nayebisi eke mama 10e épisode ekotaki nga nasaleli yango nanu promotion te nasaleli yango analyse te nalobeli yango te ndenge ni babengani dozo na libala ozomona nalobeli yango te ndenge nini Karine Pala ye kopwata ndenge nini Omar Kabongo azobanga justice ya Nzambe abangi justice ya mokili te mazobanga justice ya Nzambe il faut nakende mais natiki yo moko mais natiki yo moko te natiki yo na Nzambe très bien na oyo kuto pe na Nzambe osava mwana nga kende Nzambe abatelo kende malamu ozonga malamu ayebi musala o peut-être nga mwana musu na sungelaka ye yango yo très bien siko yo ovanda na kiti po finga nga idiot o finga nga zoba okomela nga na commentaire mobe babuzoba ngai te ozomona mida silama tika Rémi aluka vina ye mwana batu kop ne yango asalaka pona nini bino bolingi ko stresser batu ata batu balobi basala promotion bakipe bino te pourquoi bolingi batu batia bino kaka mais non mais bosala promotion film na bino ekoti biso awa tobetaki bino tobeta bino karatala le crime de la noblesse crime de la noblesse ndenge beti boko sala promotion ya film na bino te vraiment ozomona ngeloko na koloba mama na biso sila bisalu natangi kombo na ye aza na bato malamu te bakitisi ye makasi promotion ezate na oloba na yo ata belva betaka mutu meleki ekomo osanga pasi tina candidature ekomo beta ye voilà distraction makasi te tina candidature ekomo beta ye mais non bravo tonton Mou oh bravo en tout cas félicitations ozomona parce que famille libota y a pas de distraction toi na tango calculer bango te beaucoup plus bango ne ba calculer biso très bien na batu musu ya munoko solo ye na plateau lati polo député moye nango po finga belle vie vraiment est-ce que polo wana meza polo mo mutako vana masala ngo miso pa finga ngo mutu mais mutu sali bala obi ngai nalobaka ngo kote kuna namonaka basa mabala te kuna basa mabala baza te namonaka nde balipa mate kofele Pamela ngande na vandaka boye naloba no chose vrai ngande na vandaka boye nakoki kosala erreur te mobali yango ata oza millionnaire Pamela aussi longtemps pauvre maman nanga ameli ata bouchon masanga na yo te au grand jamais parce que je sais ba valeur ona nango ozomona tango poussa na pembe nanga parce que il y a de valeur ozomona belva kosopa masanga ndenge nini vraiment alors que moi na ke kota libala lipa mateko fele soni makasi po belva zo zela avant de zela ani auta bala Sylvie eseka bali aza pa yoka Bianca zanga bali Pamela matondo riana abalaki ya siko belvi pa vanda ozela te abalaki ozomona azela pe Bianca moko boye abala siko ayoka kete Bianca keno kota libala na kisenso za soni Pamela na kosala ngote na vie na nga mobimba ya nakufa kaka na mama na ngande nakufa kane bongo nakufa naye parce que valeur na ngai ya ata to pesa ni mikongo ata to tala ni to kani basola munoko il y aura un jour autant fixé et que ya
donc yo mwasi kokene komi kota ndako libala yo moko eza mabe makasi hein naloba na yo même aussi Bible lobi fouiller l'impudicité si tango yo ozokende okota dana ndako bosali 6 mois eza lokola boyade ya mwasi na mobali parce que mpo makambo tout mwasi na mobali basalaka bino dasi bolekango siko valeur no eza wapi omona ngo tekele mobali wana kokoma na mbongo akoma oluka mwasa age na ye parce que dégoûté yo olala olamukaka na ya baze ebele bakota na monde si je savais très bien mutu mosu avanda otala make ngai namoni na ye na bala tobalana na mutu boye yo botika kokosa biso vraiment yaya botika koya kosala basambla tandis que boza na bino bamoleka nzulama bakosalela bino peut-être ye mosusu ye moko aza na capacité te ayebi yo ye na 10 fois ye patie 10 fois bosangisi yango mais mokolo akoma na mbongo ya ye moko aokalikilo te peut-être bakozwa bana na bango peut-être bakokozwa babana na bango avandi batabi te nazwa mwana nga po valeur na nga nde ya mwana nga bien kazanga nani vidéo ya na biso mimika bongo otolingaka mingi fi de ouf o ezo circuler partout ba direct ezo salama akita mata mimika bongo azo kima kimi na poto ozwi vidéo wana ndenge nini na kimi poto mobile na ya kozwa ye bakende Allemagne omoni bato bayaka kana ba via bato na ba lezondi ba bonga te très bien bino mona bandako na bino bozana mibala 12 ans Bara banani baza mibala ba 12 ans OK nani sa vanda est-ce que mimika bongo sa chaki tina lo bakete ya yo za na mobile à 12 ans pona nini zo mobile ya 40 ans OK très bien ya lo bate mukolo moko te soki mimika bongo akimi est-ce que bango batu ba mimika bongo vraiment bango te batu ba mimika bongo pe mimika bongo ko kima na poto te aza mutu spectacle silina nous baza na temps ya repos avant d'habiter peut-être même sur un repos boy simba tena beza tap tour même sur Londres donc moi que Londres ezate moi que ne Allemand ezate moi que ne ta Singapour ezate non nyonso wana Kimi ya ata soka Kimi mutna mutaluka moyen de vivre na ye très bien ce pesa ki atangai na kwepo sakande mimika bongo ya bona mboka boye Pamela, bon na mboka bona oyebisa yo tala toi dollar ndenge ezokende vraiment tala fufu bakoma otekela biso fufu mupepa 1000 francs fufu 500 na mboka boye Pamela mbongo eza nanu cher tala ba école Minerva likolo vraiment surtout Minerva oyo gratuité scolaire et sepelaki biso nyonso ba parents to sepelaki mais il y a d'autres personnes ba moni mabe vraiment Pamela bona mboka bonga na zuna nga mokazo mona kena nga na zongi suna mboko na localité ya Kanda OK na zongi ni suna na mboko yo jamais kutu Pamela ozomona to pesa rabatu temps ndeko mususu peut-être musu akimi na ndenga mabete matali conjoncture ya mboka Pamela ngalo tumoni braza za simanda kuna biso wa na yebi yango te na kati ya braza te mais mukona ozo occasion ata ya braza pamba yeba kino ya te OK mukona ozo ka braza za matuma pays moko mukie oyo ba dépendra peut-être na courant na biso mais ba vivre bien pour les cadres Angola ba c'est la courant na biso mais biso to na délestage ngai politique oyo ba betanga fimbu pona ngo OK Pamela mukona kotomboka na bina tele mission politique oyo bat ba sepela na nga OK parce que tant on a dit qui sans tabou ligne na nga na yaki nango c'était politique biso ba beta biso fimbu to ba sa tangu papa na biso chantini ngobila zo bongisa zandwa ba beta ba niata biso fimbu et pas ba policier na ba na ville nga na kosa politique te mais na ozongela ngo OK bakandeleki ozomona maintenant tozo vana to mona bandeko moko boye ndeko na bino peut-être mususu akei ole peut-être mususu boko kosala ta semblant bokangi eta babando na misu lokwa bomoni te bino ka fubo ya nango na live est-ce que mimika bongo sa kota ba vie privée na bino ata mukolo moko te bino moko bozana mibali 60 misusu bako kuya na mai vraiment mibali misusu bako na mai bakoyi na mai ngamba limsa ngamba sepela liwa batu te OK ozomona
mais mutu moko mimika bonga vanda te mukomoko asala ba propagande mabe contre bino mais pourquoi bino boni ko ça ba propagande Pamela même aussi ata Bible lobi yango ne jugez point parce que botika nga moko nzambe na juger batu nanga yo za nani po juger mimika bongo voilà obi bino boza malembe te nga so nazaki bino mena okasoni et surtout nga moso na bi ke vi na ngai nazana nzungu ya 555 mais nazo finika biloko na nzungu libende vraiment na yo le baba obi makambo na lobi c'est trop capital mutu azana conscience à comprendre nazana nzungu ya 555 mais na finiki nzungu na nga na 555 te mais na finika na mufiniko ya libende oye koyi boite makele pa ba voisin ba lamuki il faut bo sosola bo lukelonga nzambe Belva zote ya biso na makambo ebele Pamela Belva zote ya biso surtout film au crime de la noblesse crime de la noblesse ngai eza le crime de la noblesse te ngai na te ya tant na tala ka film le temps de la fin oui temps de la fin ozomona Nathalie misatropie tant soko vando otali film na biso avant les crimes de la noblesse ou ici là etako leka nini non nini les tartifs soko vando otali ba film no vando otali inutile tikana luka bokonzi ya nzambe tikana luka identité sika na koma mo santo na koma mo Kristo bini molingi kaka na sima bana baninga oh ba mise bazemba longwa na sima mama mais bino foto ba longwa na sima papa mimika bonga tanga kombo na bino te Pamela eza pasi OK voilà to komi vraiment da ko chiter to zo welela ngonga Bianca Zanga lelo oyo basi mabala ba oyeba sous valeur na bango te nene bota ya lobaki eloko moko eza très capital alobi ke libala nanga ona bali mobali nanga bali nga no ner nyonso mais bato bazo ya ko contredire libala nini oya bali yoner basi mabala mususu to zo mona abala ba honoraye ma oyo ko loba ba insani ba bêtise na télévision yo yebisanga zela na bango te yo yebisanga mwasa libala nini o azana elle wana ba honorai nani bazate msunga na bosa neti bazate uto salama mabala nini salami tika batu bavanda ko tika batu bavanda kuna oyo mwasa vanda na bar ti 23h00 azana bar OK yaya to sala rassemblement te Pamela Babi, tobala naka une fois pour toutes. Oui. Mariage est pour le meilleur et pour le pur. Yaya, ngai mukolo moko te mobali nanga honoré nga. Soka lobi ngai plus jamais. Pamela, omona nga te. Très bien. Peut-être na koko ye na ba lignée mususu. Oui. Ozomona, moi ça libala bakangi mutu na 0h. Yo pozo ganga na bar. Oza muta modeli nini? OK. Ozomona, oza mutu ya lolenge nini? Oza muta soni. OK. Ozomona, oza muta soni. Po yo moko vraiment boyo omi vandisa, omi tala capacité na yo. Yo momo mi vando talobi te. Te. Na osala soni ya mobali nanga. Très bien. Muninga zo reconnaître valeur ya mobali na ye ata mobali na pesa ki ni bamela ki masanga ya honneur wana na kosangisa de famille wana bamela ki masanga na kopa plastique mais apesi kaka mobali ni valeur ata kaka bolobi nini atali ano wana apesi kaka lien sine ateza kutu babenga ngoni garantie apesi kaka garantie na wana valeur ya te anena za lokola bango te bato yo nenga za bongo il faut abunda na YouTube makasi il faut finga mutu pa lesa mobali très bien mutu muso akotekela batu kabela ha bateka bakabele kuba yaya po abokola kamo alesa mobali siko nena ko sala ngote ata mukolo moko te mais bon respecter muninga bona ye muninga lingi na ye te na mona oui na taki na ba commentaire libala nini boy na boye ya libala eza pasi ke na ngomba Pamela nga na mataka ngomba na ke na zo lela na bisa nzambe non tant ekoki ere koki nzambe jusqu'à quand
ce que moninga sali fierté onzamba lukaka moninga sali honneur wana on est to soutenir nzamba lobi to soutenir ba o baza faible si. mais comment nena comment soutenir bino bato boza ba mapa mateko fele azotalisa bino nanu kutu bo balite mais bo respecter mi bal na bino o boza na ba ona bandako ngaso na bango na ba valeur na ndenge ba mi monela bazaka na ba valeur bato misusu balie bambonga ba comédie basangisa vraiment ibala pe salama te mais lo ba komanda kumoko nenga na ya la TVT pona finga vraiment baza baba ndoki. OK, voilà, to comme vraiment na suka émission na biso mot de la fin na opé bambote na bato nyonso balinga bien kazanga. Mot de la fin nga bato ba retenir mama komi. Film na biso enoki na bosani titre Spiritus. Spiritus. Ah, Spiritus, hein? Oui. Ok, vraiment. Film na biso sika Spiritus. Yangwana mama komi. Spiritus so ki to bito landelango. Eza lokwa spirituel, voilà. Donc, en tout cas, belle va te kaka. Ah ouais. Famille Bota. To salaka biso na bino. Omoni ke to belela ki promotion, partager filmer. Partager et puis yaka nango na TV to ko dédication au monde ndenge film biso etalami et puis to sala ngo na spiritus na spiritus oyo ekoti to partager film o tango ba chaka film premier épisode famille Bota to beta ta DK ata 200K lito que force na biso ça na mafinga te force na biso ça na film to soutenir Belleville na ba film en tout cas bozaki belé vraiment ya Rolanda film oyo mot de la fin nga izaka to soutenir Bella parce que asenga na biso mbongo te li sungi na biso izaka ya rotala film et puis to na grande journée dîner de la fraternité oui na Belgique et ça comment le 8 juin oui. Alors vraiment, droit à participation, ils ont 40 €. Droit d'entrée plutôt, ils ont 40 €. Droit à participation, dans le jet tombola, c'est 20 €. Yaya. Au Kabaradea, 100 €. Au Kababa, 1000 €. Ce qu'on sali geste, il y a amour. Pour na bano baola la libanda. Pour na bana oyo malili. Yango ekoti nelanga soko sali geste mona la tata tricot combien que zongela yo yaya to sali loko wana et que pesa biso ba ouverture o comprendre mutu kana ekoti na sa remorque mobimi to mona ba video ndenge lekaka mutu ka pinette ya mutu ka munene enyati mutu a mwana me bamoni mwana ana telema kei eza ngolu a Nzambe bato misu ba dinde na mai me to mona bato misu ba bika eza grâce a Nzambe alesa ke musu mutu moko boye bien aimé eza te ke to soutenir Belleville non to soutenir bano baola libanda avant bino bo soutenir bana na Belleville da sa salango yemoko mais le pas comme na pose ya port na biso très bien talanga na participer ngana au participer pe bo mona ngana Bruxelles. OK, en tout cas bravo Bianca Bambote. Merci beaucoup na ave mauvais propre Tito da Costa, mauvais propre Jean-Paul Kapinga Motema maman Nancy. Merci à Jenny Lema Aquarium qui a Congo 10 fois belle. Merci à Jana Banaka Motema Rodrigue Bangala na kacha Italie wana. Merci à Niki Soka la patrona Rosimbuye International Kabobo, Doris Mwamba Nenen Nzimbi la brésilienne, Patiti Tenge Miss Margot la patrona, Nick Bams de Brazzaville et tonton Grace Chico Sana et Chaco. Wana vraiment ba ninga na ngai ya ndembo otobeta na bango basket bango atana kangi misu jamais na kolexa bango inaperçu bongo na dédic na sala ka bango te po ba pesa ngai non parce que bolingo elekaki tellement ebele yango mona tika rabino libanga na vraiment Pamela merci ndengo oyambaki nga na plateau et merci na note pour na bidili. OK, merci beaucoup.
beaucoup tokomi vraiment na suka émission na biso lelo tolinga ki tozwa Bianca Zanga mwana suka famille Libota to mekana ko développer makamwa muke o ezo leka na internet ba sortie médiatique ezo bimebele tozo yebisa bino en tout cas famille Libota pas de distraction film na biso ya sika ezo kota to consommer onde to consommer ki crime de la noblesse en tout cas eza force na biso eza fierté ya madame Belleville oyo asangisi biso famille Libota mobimba. Merci beaucoup na papa Faustin Ngombo de Bruxelles, maman bébé Sedjema, la maman qui dérange, regarde Ngoma garçon Paris, Natacha Gola la patrona, Jeanne Mbosso na kata France wana mayaya chérie je te sali, papa sa mon concours le nécessaire et pourquoi pas à maman Gina Mabiala, Belleville Kandi la patrona qui est Poutine de l'écriture tabita ba comédienne c'était à Baoba, richesse ya Congo, valeur ajoutée dans le monde du théâtre en tout cas, donc de consommer film et oya Tcheli biso film mususu en tout cas, merci beaucoup na Belleville Kandi nzamba baki c'est leur inspiration mususu na makambo o lingo sa la biso liboso na venir oyo ekoya en tout cas ba bonner la biso bo liker bo partager bo commenter pe ba commentaire na bino na ça la biso bien pour améliorer ko ça la bino musala lisusu kitoko makasa en tout cas so bo moni biso na bilili boye eza grâce ya cameraman na biso Enoch Luzolo tozo sala musala kaka ndenge toyokanaki merci beaucoup bye.